Omoni volcan. Volcan yena kishasa elongo la goma yango. Mabele zo toka na kin. Oh boye bagite. Babo election mabele bandio toka yango moko. Bozo mola mabele ndenge toka. Eh bobo election. Mabele bandio toka. Mame. To kamwega bo totela mabele bandio toka. Na kin, na njili. Na quartier 7. Mabele yango moko bandio toka. Mame. Ma belle bandeau toka yango moko bala ki. Bozo kamo. Ma belle toki. Ma belle zo toka. Oh bon mola guité. Filmé ma belle zo toka. Oh bon pour la élection. Ma belle toki e gangi yango. Ma belle zo toka.